Azwa temps ko confesser mambo osala ti. Azwa temps ya koyeba nom ke nga na pasteur fona salela Nzambe na ndenge solo. Nga na pasteur fona tika na ochoko. Comprendre? Nga na pasteur comment ça fait tina uti na église ya munene na limete na komi na matete a église ya moke. Ozala clair toyeba ke toyebi vie Leketchou azalaka nango excusez nga mon frère tiens mon frère dedans toyebi vie Leketchou quand omona mobali ya grâce te morceau na Leketchou ba propos modèle wana faut toi toi allez y comprendre pour moi pour moi oyo na qualifier seki babimaka na Leketchou tolobaka ezalaka ezalaka loisir te totyaka bamanager to totyaka baconseiller pembeni na biso parce que toyebaka nini tooloba to namona ndeko nango olobi na tv o manque papa mokolo lokola bobo liyondela respect. Ce n'est pas du tout catholique, ce n'est pas du tout bon, ce n'est pas du tout respect. À propos teni na biso oyo tolobaka na TV yebaki gérard biso. Koffi Olomide lelo soki abika obina te, yo olesa Didi Stone. Yo olesa lia. Ah, boulot na ye elelaka yango wana. Oh non bien, omona papa lokola Hulk atembena na catch pena boye, atembena likolo ya ring na caleçon na na, na caleçon torse ni abunda. Oyo banenge no atiki mokumba na ye Ah, ando lata veste ando telema liboso ya, ya parlement idps ando pesa discours. Le boss de Mac IVP, le boss de Mac IVP, artiste Philippe Andou. Le... Bonjour, bonsoir naba ndeko nyonso tout oyo balandaka vraiment malamu malamu internet tobengi na kombo ya ba internaute nyonso hein balobi tokoto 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 eye donc déjà ekomi déjà yango oyo makambo yango bobanda koluka baactualité de nouveau hein eya mosika te ezaka awa na canal impact kin donc tosabonne massivement massivement biso non tosabonne te parce que makambo ya malamu eza awa. C'est bien votre humble serviteur Cliver Kandol, le lion de la presse. Amemeli bino ba actualité, amemeli bino ba baladeur, amemeli bino ba découverte, ba émission kitoko awa toujours na ba invité bolingaka toujours ba oyo balobaka mpenza malamu hein? Lelo naza mpenza nga moko te na kati ya plateau, naza na moko ya balobeli oyo tobengi na kombo mpenza te, na koloba ngo no boye ntina nga mpenza ba internaute bino moko bo découvrir ye mpenza malamu malamu. Merci à toi Philippe Panzu le coordonnateur, merci à mon chief, merci à Yves Marc, je vous salue aussi balobi le boss des boss na canal, canal Impact Kin. Tous s'abonner massivement, so s'abonner, se notifier afin que au raté ba actualité te, au raté ba dix nouveautés. Merci à Mathieu, hein, derrière caméra, hein, nako banda beto balobi Patriarche Mayala. Paris mondial, Paris mondial, je te salue, hein, place aux na France wana, ba mbote ya trop. Merci à Sabra Moyo na kati ya Bruxelles, ba éclairage public ya Bruxelles na Belgique. Bozala scotché pe branché wana réel na nga soki aza vraiment d'accord na nga kofongola pena bomona invité du jour. Bonjour. Ouais, bonjour, bonjour na ba abonné na biso nyonso ya Canal Impact, hein. Canal Impact, Canal Impact Kin Télévision. Ba abonné na biso mina basalama toi pourquoi pas mon manager est privé et permanent Sam Kunku le nécessaire monter mes maman aimé Kunku, sans oublier patron de la ville Paps Mayavova, Paps Mayavova, Paps Mayavova. Binage le cœur de maman Clara Mayavova moi si ya pembe lumière na kati ya Londres wana, sans oublier Tottenham mobimba babi fête moko te na Londres ezobeta sans DJ Amelin. Aujourd'hui tina fête ya reine na fête ya queen ba invité DJ Amelin abeta, sans oublier masa na nga journaliste na kati ya Londres wana Mobola Teti basalama trop place ofandi wana. Merci. Boni ba santé? Ouais, santé ça va, santé ça va na ngolo Nzambe malgré naza éprouvé na perdre oncle na nga propre. Oncle na nga bina propre tika biso na Matadi, na Matadi vraiment. Mais santé, Canal Impact Kin to souhaiter yo te présenter ba mes condoléances mais malgré tout matanga mais toujours kaka marula. Pe biso to raboye. Nga na rabe mena ba Philippe Panzu. Mon cordon Philippe Panzu asese ba salama ebele na rabe mena ba Glodita Kazabola trois fois mobali na rana ba exaucé mbuli kafai. To mesana boye propriété. Tottenham Tottenham salité kota te. To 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 bengi so lelo po to ki yo lobaka bien. Ba actualité makambo eza koyinda internet eza kopela moto. Tosala pena ba analyse tolobela yango pena. Tolandi après kobima na sortie ya prison ya lite ya Kanda, tomoni na kati ya uti na cimetière abimi alobi que aye pona kosala revanche Na bato nyonso to basali ke akota na prison. Quant à vous, nayebi te réaction na yo ezali. Ouais, quant à moi, ntango namona lite ya kanda, frère na ngai aza grand frère na ngai mpena, grand frère na ngai, mais nazwi mwa, nazwa mwa temps frère na ye trop na match bonche na Njili, parce que nga mpena base yaka mpena trop na Njili, parce que commune ya Basam kokolo nécessaire. Aujourd'hui ye moto akangi ntango, ntango namona frère na ngai komi ntina niveau ba cimetière, namona kaza pama motu. Ouais, là je te dis vrai, parce que cimetière, pour faire quoi là-bas? Vengeance apporte à rien. Namona frère na ngai lelo akoma pama moto, comprendre? Ntango namona ye mambo eleka na Kini, preuve ndenge ntango bato batakaki, bato basalaki boye po akota prison. Non, eza bapropos teni nde moto ekotiaki prison, eza bapropos teni nde moto ekotiaki prison. Abi alobaki wana ndenge comédie, mais bacomédie ya mitema mabe. Non, eza koloba ngo na ndenge comédie. Ntango naoleka na TV mpona gérer monoko na ngai, tolobaka, ezalaka loisir te. Totyaka bamanager to totyaka baconseiller pembeni na biso, parce que toyebaka nini tooloba. To namona ndeko nango olobi na TV omanke papa mokolo lokola Boboli Yondela respect, ce n'est pas du tout catholique, ce n'est pas du tout bon, ce n'est pas du tout respect. Bapropos teni na biso oyo tolobaka na TV, yebaka egéraka biso. To naloba déjà, nakofinga yo, yo Bubuli, yo comprendre, parce que te batakaki wana, bazalaki avec raison. Likonzi protège ezalaki avec raison. Comment ça fait oza ni invité, oza ni mécène, oyobama mbongo te, oyema tolo na yo directement likolo ya podium artiste? Eza propre. Ntango baopekisa yo, bapropos nini olobaki pa bato ya sécurité wana? Bato ya sécurité babetaki? Non, Bubulu moto abetaki, comprendre? Kokei na cimetière pour faire quoi? Cimetière eza justice? Ah papa, totika nso motu mosusu akomokende na envoi ya liboma. Fo totiki mpena to accompagne na liboma na ye, comprendre? To accompagne mpena na liboma na ye, topesa yango baactualité te. Seke abeli liboma, toluki hôpital moko boye, bato maboma, tokangi ndeko na biso mpo toyede ye. Naloba yango, nalobaka, bacomédie balingani te, comprendre? So bacomédien mpena réellement balingani, ndeko na biso abeli liboma, fo tokanga ye, toki etiki na hôpital te. Mpesi mama Denise atiesi hôpital ofele wana. Mais yo oyebi ke bacomédien nde basalaki ke bakanga ye, bacomédien nde moto basalaki. Là, moi vraiment nana information te. Oyo nga nayebi, ndeko na nga Liteya Kanda amankaki Bubuli Yondela, un patron, un parent responsable, amankaki ye respect. Yango omonaki yango bakangaki ye. Mpo ngana kozwa exemple ya sere na nga Kisinjora, ntango atene bapropos teni moko ya bien te, eloni asalaki, alekaki nde na TV, aye na cordon na biso Chaka Congo, mon vieux, nalela fort Chaka Congo. Benake aye asali démarche, as'excuse, asali mpena nabenga lokwa un petit point de presse moko. Abengisi nani? Ken Piana Makizema, abengisi Aisha Okoko, abengisi, ah, journaliste mosusu azalaki wana, bosani. Preuve ndenge ve na biso ladi eso bazalaki na émission wana na biso bwana yango bokolisana bomona binake Kisi Njoka s'excuse devant Bubuli Yondela, parce que bapropos teni na ye ezalaki ya mabe. Ntango ozwi neti tozwi loka ndeko na biso oyo liboma azalaka na libanda na Yuri Kalem, un boxer apolaka pamba. Ntango ozwi bapropos teni no ya mabe, ozofinga, siko moto aza na bapreuve na ye oyo ofingaki nga, siko nasala noni? Eza na place ya bien, fo toswana, eza kaka na justice, parce que na soki oswana na parquet, devant magistrat to devant OPJ, bakomaka nyonso. Esinga koswana na balabala, ozwanga te. Fo toswana na la police to na parquet, parce que baloba nyonso nyonso toloba, bakokoma yango, comprendre? Toyede tosangana ve na biso masumu mpena ndeko na biso azobela liboma. Pour moi mpena ndeko na ngai, frère na ngai, mwana ya Ntiango azobela liboma. Abela liboma mpona Amarula abela. Mais tolandi ye kaka lisusu, tomoni ye abandaki kozala na mwa baattirement na pasteur Denis Lesi par rapport ya bamaproblème na bango bazalaki non. Mais tomoni na kati ya ndako ya pasteur Denis Lesi, aye mpona koconfirme que makambo le pasteur Denis Lesi oyo ememaki na parquet ya 4e rue kuna ke eza ya solo. Marie Misambo abota mwana mosusu, Ruth Misambo. Aluka pasteur Denis Lesi, bakende alakisa ye place mwana wana aza na Belgique. Ngai mambo ya sœur Marie Misambo, aza sœur mwana ndolinga mingi, comprendre? Sœur wana, elle a beaucoup souffrir na carrière na ye mobimba, asouffrir fort na biloba alobaka ya bato na baartiste chrétien na bandeko na ye. Asouffrir trop, comprendre? Na de son vivant na ye asouffrir. Pourquoi pas totika mpe ndenge akufi bo afanda, afanda en paix, molimo ne efanda na kimia. Azalaki mutu moko bando qualifié kaka. Sœur Marie Misamu abimaka na ba musicien profane. Sœur asalaka boye. A subir ba humiliation moko boye ya mabe. Sœur wana. De son vivant na ye. Aujourd'hui lelo akufi tokotika molimo ne fana kimia te. Quel que soit botaki. Parce que le roi Sœur Marie Misamu abotaki. Esali nini na TV? Comprendre, sœur en a souffert trop. Na bomoi na ye. Aujourd'hui lelo tokotika fanda kimia te. Azala na mwana, azala na mwana te. Ya, ya biso eza nini? Toluka ba base moko boye eza inutile te. Na place to ando pasteur Denis ando yebisa biso ke Sœur Marie Misamu abotaki mwana songolo. Azwa temps ko confesser mambo osala te. Azwa temps ya koyeba nom ke nga na pasteur fona salela Nzambe na ndenge solo. Nga na pasteur fona tika na choko. Comprendre? Nga na pasteur comment ça fait na uti na église ya monene na limete na komi na matete a église ya moke. YouTube eza deuxième culte na ye. Ah, YouTube ya deuxième culte pona ofinga bato. Un pasteur a apprendre biso nini? Yango te eza mateya lelo. To na posa ya bokonzi ya likolo, apprendre biso bokonzi ya likolo, apprendre biso comment toko changer. YouTube ya lelo te. Kokende na orchestre Robino Robina na sima ba danseuse eza yango fa te ya biso. Abi yango normal. Abi ye pona ya a trouver yango normal, abi wana soutenir ba petit na ye quoi. Yango na baka pour moi. So nangi président ya ba ya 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 ba corps religieux le ba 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 kakenza le ba vena biso ba oh ya ya salongo wana na bosani kombo na ye. Ba pasteur Denis ba tuma photo suspendre bango. Comprendre? Tu pena na cadenas to kangi église na ba, to kangi pena église na ye bo ifate ya te. Tolongoli na kombo ya ki pasteur wana parce que a mérité te, a salir kombo Nzambe, on appelle ça ba ba musulman raison. Parce que un musulman soko ozo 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 salir kombo ya Mahomet, il va qu'il faut ba lapider yo. Comment il faut ba lapider yo? Comment ça fait ça? Oh ça oh tout ça en plus oza na communauté mo toza ba chrétien na Congo. Toza ba chrétien, toza pays pays mo boye. Oza trop na chrétien. Tango osangisa ozo saka na kombo ya Yesu. Kombo ya Nzambe. Na nsima nango osaka na bana bato ya basi. Toyi ba pasteur wana vi baminaka ti. Toyi ba vi baminaka, vi basalaka. Po totika mpenza molimo ya Marie Misamu ya sœur na biso oyo abundi trop na vie. Afanda kimia. Soki aza mwana réellement aza mwana. Aza frère ya Ruth Misamu. Où est le problème? Où est le mal? Il y a des problèmes. Ba pasteur ebele ba otikala ba mitakala nzo mona bango te boskize nga na terme. Ba pasteur ebele ba otikala ba bolumbu. Tolobela bango te. Bolobela ka pon serre bato abota na quelque part. Ni epekisaki, ni epekisaki un chantre religieux religieuse akobota te. Azalaki déjà femme mariée mais abota na mobali mosusu. Omona mobali ya Marie Misamu. To na TV na TV na TV omonaka mariage ya Marie Misamu. Si Marie Misamu azalaki mariée, là moi je sais pas. Moi nanga botaki na âge parce que Bobis aza grand frère ya Ritz, non? Un petit frère. Petit, petit frère, il calcule âge. 2003. Parce que nabi ke ve nanga Gauthier Mascotte, excusez moi parce que na message en vérité. Nabi ke Marie Misamu Tchadara azalaki mwasi ya ve nanga Gauthier Mascotte. Producteur na ye. Baboyaka na ve producteur abotolaka ye motuka en pleine en pleine en plein air comme ça. Donc Comprendre? ke Marie Misamu akende kobota ba bilo mwa bongo. Ah, yanga boti. Yebi bien que tongo babotoli se baboya na kiti. Mais basala divorce. Ya ya to edaka bato edaka doit talaka biso. Comprendre? Aujourd'hui lelo nga na penser que lensu na actualité to lobela lensu to lobela lelo nini to salite parce que yango nde frappé. Tokoma wa. Parce que nini to salite lelo nde faut to lobela ngo mingi nini to salite yango nde est frappé. Parce que yango nde che ba combattant KO. Parce que aujourd'hui lelo to mona lelo boke chota lelo loba te. Parce que ba no lela bo accuser ba artiste ba loba te ba loba te lelo to mona ba artiste ba mo loba. Comprendre? Lelo pena na ba pena ngi matete en avant matete c'est ina. Ton ba artiste solo ba impair. Ba loba vérité oye circuler no. Ba Fabrice Maestro. Eh lei wana pena to na mona Fabrice Maestro nota la maman lei lelo to na concert. Aujourd'hui dimanche on a concert na nini village Temba. Pena lei di mettre to ka banzemba bien. Eh lei. Le kama koma nyonso na ngai. Na koma avec yo guide na ngai. Banzemba moya boye. Ba prince mazala tala beka madame Missi. Boya pena ebele lelo na ndule wana ya ya village Temba toka ba belle mélodie ba Guy Basket. Ba musique nzamba sali mikolo. Ya te ya te loka ba Missi mususu. Opesi papa bino mutu ko filmer. Ofuta ba Missi ba mériter salaire na bango pena ba ba mériter salaire na bango. Yo yo filmer. Ah nzambe na ngai. Wana sou. Nayebi te. Oh. Nga na loba na nga. Nzela na bien epe nake nde oza mosala no mérite salaire inta bafuta sikoyo boye, inta cordon filé ofilme. Mais ezalaka nango mpe. Te, na loi ya travail eza te. Eza te. Tomeka mpe kobongisa loi ya travail. Ngai nasaka te, ye aza patron malamu. Fo bongo. Neti na décembre awa na biso awa mpe, cordon filé awa mpe biso basoso na baloso, mwa filmage esalaka bien. Esalaka bien. Ah, cordon so osala bongo, c'est l'orgueil, tika. C'est que ye, c'est l'orgueil, atika. Eh, c'est l'orgueil, atika, changer yango te. Tana mposa bezela so miziki, likambo bongai oyo, likambo bongai moyen so aloba nyonso, moma nyonso tosala lelo. Pour moi, so nazalaki ministre ya culture lelo to nazalaki motu moko boye napesaka balwa na mboka oyo, nanga atya moyen solo comme prophète, parce que nyonso alobango deya na banzembo. To comprendre, aloba likambo bongai aba lelo na bamatanga, lelo komi bafete. Na kala ezalaki motu so akufeli, tobenge, tosouhaite bames condoléances, biso nde toya opesa. Mais lelo so moto akufeli, oma mpenake bato babengo mpena amarola. Après deuil, tosukela wapi? Moyen so alobango na banzembo, comprendre nyonso wana, Mayeso alobango déjà. Lelo faut to encourager, topesa mpena prophète Mayeso, ceinture noire de la musique congolaise. Problème eza mpenza awa ya koyinda. Tolandi toujours baémission, Lekechu azotombokela mobali ya Grâce Tembo, atika kosali réputation na ye ke ye nde azopanza libala ya bango mibale. Alakisi biso bamessage ke ndenge mobali ya Grâce Tembo ye moko abandaki koyebisa ye na oboya petite wana, aza ndumba, aza nini, aza nini, epanza na internet. Nayebi te, etant que analyste monene, bato bayebi, quant à vous, baréaction ya bongo? Clair, mpona ozala clair, toyeba ke toyebi vie Lekechu azalaka nango. Excusez nga, mon frère, tiens, mon frère dedans, toyebi vie Lekechu. Quand omona mobali ya Grâce Tembo na Lekechu, bapropos modèle wana, faut toi, toi, allez-y comprendre. Pour moi, oyo na oqualifie seki babimaka na Lekechu, parce que en réalité, en réalité, na vrai sens du mot, Lekechu aza pire Grâce Temo te. Pire Grâce Temo te, biki eza moura de la presse, eza ba presque entourage, toyebi entourage ya bato, ozwi banani, bamalika, entourage ya Grâce Temo yango wana. So oza na problème ya Grâce Temo, solo yango na entourage na ye to bazalaka trop te. Yo sauter directement, sauter directement, okende yango pa yaya, to comprendre. Mpona yo atonga mwasi na nga, mpona atonga mwasi na nga epai ya mwasi mosusu, cela veut dire naoluka nini? Comprendre, allez, tozala bakosa biso te, tomona da makambo eza normal. Mais sikoyo apesa biso temps te ke topesa bato mosusu raison. Par rapport ya nini? Topesa bato mosusu raison, place wana mpena ke angai Kisasa, mboka elengi taka. Kisasa ezalaka moko, mais Europe ezalaka ebele. Comprendre, courage à toi, Grâce Temo. Mais ayebisaki Lekechu par rapport que Lekechu atalisa petite sœur na ye, bayeba ndeni baomemelama, parce que Lekechu mpe na Grâce Tembo basololaka bien. Soki mobala mpire ye Elekechu te, basololaka bien, baza bapire te. Sel moto akopesa, sel bato akopesa Grâce Temo conseil eza moura de la presse, eza Malika, eza nabosani, namona bango baka trop 4, baka presque 4 personnes. Totala baanalyse na bango oyo baka trop na bagrâce Temo. Comprendre, ntango yo saute, okepesa rapport pa motu moko songolo, toloba neti nini? Ke babambana. Oh, seke ofunda mwasi na epa mbanda na yo ti, epa mbanda na ye ti oyeli sola bolingo. Oh, nabi ye, bato mosusu bavivaka na diviser pour mieux régner. Na ye na nga natongi koto oyo, nabomi koto mpona régner na koto, c'est normal. Eh. Songisongi wana ya na posa bakabwana pour ke ya tikala na libala. Là, je te dis vrai, wana ya baconception na ngai na okendele ntango namonaki osote pire ya mwasi na toki tonga ye pa pire mosusu. Entre temps, oyebi bien guerre ya presse ndenge ekendaka. Ngai na toyebi rancune, baguerre froide ya presse ndenge ekendaka. E na bavérité mosusu tokoloba yango te, vérité ya masa na nga kanda, nakoloba yango te na mosusu pamba te, parce que nayebi un jour éclaté balekeci oyo bato bango bamesana na base. En plus mpe toyebi Grâce te, aza motu ya milie, aza motu ya base. Fo nazwa natonga ye pa motu mo, fo nazala na balimite moko boye. En plus eza sikoyo problème ya famille na biso ya libota. Na ntango tobalani, tomedaka motu moko, tobalani pour le meilleur et pour le pire. Tona baparent bazalaki na baparent, pourquoi pas kosola wana parrain to marraine na bango, kosote bango directement. Ezalaka nango mpe te. Na monga siko na part na nga, namoni yango te. Part na nga mpena, namoni yango clair te. Part na nga, namoni yango clair te. Tomeka mpe kolandela yango. Oyokaka elo mo eza sese, à part baconversation wana, babandela so bena na conversation ya sali mwasi kingani, mpasi babanda relation na bango. Omonaka elo mo ezalaka keba, ose retrouve jeté mwa boye. Oh là, je te dis vrai. Oh. Kebe, ose retrouve jeté mwa boye. Kebe, ezala leka na boye, non, leka na boye, tosala mwa elo mwa boye, keba. Vraiment, toleki na biso, ezalaki kaka mwa moke tobai tosimba, parce que ce sont des choses oyo eza koépater vraiment na kati ya internet. Eza vraiment makasi. Je profite aussi ya kopesa mpena mbote na un Dani Tamba le banqueur, je te salue aussi, hein, Feli Mbingazo, je te salue, Jerry Mbingazo, napesa biso bambote ebele. Mais bato balobi o Karim Mokonzi, Karim Mokonzi, mais tolandi 2 jours à 3 jours passés, Karine Mokonzi bafiancé ye. Bato mosusu baba Karine Mokonzi akobala te, akozwa mobali te. Ye baqualifier bango ye na ndenge na ye, na ndenge na bango nde elobama par rapport ya bavie oyo biso toyebi ya Karine Mokonzi. Mais lelo Karine Mokonzi akomi na mobali, afiancé officiellement, eleki, bato bayebi yango. Andol, toi mikolo totanga mwa baclasse po tosimba micro, totangela yango baclasse. Comprendre, kofiance moto ya libala te. Mais assurance. Non, même pas. Bimisi mpe na mbongo no oleki na TV et puis opesi mwa 200 $ na famille mwa. Ah, 200 $ yango tomonaka bato batindelaka biso mpe na poto. Osurtout na poto, batindeli mpe 500 $. To 1200 $. Karine. Kaya. Balia yango mpenza. Tovivre na babese te, bakosa biso na babese te. Tomona Karine, tomona biso abengela mibetele so toloke mama chateau. Aujourd'hui chateau, tosomba bauniforme ke mariage bientôt là boye, pilo mpilo mpena ezoyinda, tosomba bauniforme. Suka nango ezala libanda, bakosa biso su te. Karine lelo, eh, napesa mina na biso mina clair. Karine lelo, aujourd'hui, natie mpe na liboko na nga nge Karine ana famille moko te baolinga mwana bango balai. Oh, pourquoi pas? Là, je te dis vrai, je t'assure, aujourd'hui lelo meme Karine mpena, aujourd'hui lelo meme Karine ana moto te, famille moko te baolinga mwana bango balai. Parce que yo lingo confirme biso ke Eya libala lokuta. tomoni wana ya lokuta. Eza lokuta mpe libala te. Ah yaya, nabengi nanga. Teka nde biso. Ser permettez, eza non, ser permettez, ekomi libala. Nde Nake nanga na kwe na biso mwa boye, nake nanga na kwe mwa boye, naleti ser mwa boye, alias mwa efe, ekomi libala. Yaya, libala fo la mairie bayeba, lokola bagrâce te mo babala, lokola basaratola babala na Dego Milito. Famille nini bakolinga? Parce que mobali, c'est normal, mobali moto ayaka kobala mwasi. En plus, so totali bien, biso mibali toyebaka mwasi tobala, mais mwasi ayebaka mobali nini akobala te. Tara niveau lobi nango na nsima kaka akomi musicien. Oh, nyonso bongo. Oh, Aigle nani ayela biso bongo? Chati maître ayela biso bongo. Oh, Chati maître ayela biso benaki tonton mo boga papa papa Karine Mokonzi. Na nsima toyeba bacope na bango, tomona bachati baleka, tomona banani banani. Ah, parce que bato ebele baleka leka yo, tomoni ebutira na rien. Surtout wana ntango akosaka biso su te. Totikala soki eke topesa bango kaka, topesa bango kaka 3 mois ya pan omaka nde ezala nango simba. Mama na fete na oyebisa yo, bafete kuna somo mabe na France wana na Paris. Ah, na France lopango nini balingaka na fete chez bango mpe mwa afanda ah chez ye. Azala na palais na France. Ofuta mbongo ndeni? Avec quel document oyo ofuta ndako na France? Oh, ah, na bien Europe eza lokola awa na Kini te. Nazwi ndako na Matete, na oyo osigné na bailleur sans document. Ntango ozwa ndako, par ozwa ndako na France wana, fo ozala na document. Ofuta bailleur nini? Mais tomonaki palais ni na France, la duchesse. Te, Karine na palais te. La duchesse ayaki. Tolandaka TV te. Karine asenga bacomédien tout. Nani, Anse Luzolo? Voilà. Ezalaka chez Karine te. Pour ton information, na ndako wana Karine alala na nini, na cuisine. Oh. C'est-à-dire que ezala ndako ya bato soki bapesa, ezala ndako ya bato, bapesa ye mwa cuisine alala. Yo bainformation oyo mpena. Oh, naka na bato na poto. Oh, nabi naka na balores compressor, na bacharli mito étage ya suka, malgré tolobana te. Napesa ye moto epasa ale comprendre, naka badeodam bayo wash play comprendre. En plus, ozoki su na Londres, na bamanager na Londres wana. Sam Kuku le nécessaire et manager patron. Bao bayebi pena via carré. Ah, parce que ngana pena bona ceinture na poto bina na fanda pena bo les amis d'Amaroula, Belgique, France. Eh. Eh, osola na Maroula. Eh. Na. Okoma osola na Maroula, maman na ba DJ mela yebi. Eh. Yo sosa mutu na London meme ndenge na oluka na micho na poso ayeba information nini eleka basi ndenge ti soki wana poso information luka journaliste moko na London mobola te ti comprendre. Oh, mutu atya aigle kao ta un journaliste atya siko journaliste patron mobola te ti Karine baba to bandu fandela bena lelo asila déjà. Laissez la laissez les morts enterrer leurs morts. So, par rapport à babiloko ya bongo, bavideo ezaka justement pour impressionner les gens. Ouais, po tolamusa actualité so moto akufi akufi sel moto anolamusa mibembe ezalaki kaka Jésus Christ. Parce que oyeba ere oyo carrière esili na olamusa succès mpe esili en succès mpe omi mpasi na opesa osu succès oluka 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 ozwa te ozalaka bongo likemba succès ya mpasi yaya. Soki oyo obiki ah ndenge aboye Karine ndenge abongo na Paris na France wana alala na cuisine mais auti ofete anniversaire ni avec 15 champagne mbongo yango azwi wapi? Ya toyaka mpe na baboite te mpe na boite boye nde na boye nasombi nanga de mais opesa nanga 13 mois likolo tofungwana na biso yango te esalamaka nango tolengana na biso yango te ani mpe na bato mpe motu moko mpe akoyele mpe champagne moko ana ye na bango nabi te kaza na bato te comprendre ani mpe na motu akoyele mpe champagne moko mpe ayeli ye. Alors siko motu nini ondimaka ofanda siko apesa siko ndako ano futela o na mbongo ya pasi mpe na motu akokeba kayu na ye. Ah, tikanga na panda wana po te napesa Hervé eke basala mibele pasa fande. Elo ezala ngo toti kobanga te elo ezala te. Vraiment le bobo tenise à langage que lui kana seka na kana zo milieu de village au milieu du village donc on tuna ka nde ba mituna ndenge sengela. Toke déjà na rechuter po TV za pe na ngonga. Tu as brisque moi brisque na parler karaboé mais tu to yeba to moni mopao mokonzi akekamba mais kokenda ke kamba na ba parole na ye nde alobi abi aye kotika mikumba na ye nyonso na ka na kamba. Siko mikumba ngo eza nini oyo aye kotika? Non, même si ça bibliquement parlant, je na passage bibliquement eh nga penza moi na pasteur de ba soba vexé te. Et na passage bibliquement elobi ke to ya totika mikumba na biso epai na ye. Comprendre? À se sentir qu'elle aime sous ma bezo il en a trop bato par Koffi Olomide aza musicien oyo a subir ba humiliation belé. A subir ba haine belé. Comprendre? Atali ke lelo charge na ngai. Venez à moi, je fatigué. A pesa biso ba repos. Yango moni Koffi Olomide akendaki na nkamba Jérusalem, Nouvelle Jérusalem, mboka ya sika ya papa. Asokoli na mai ya nkamba, atiki mpe mikumba na ye wana. Akomi na ye pe tout. Où est le mal? Eza ke non Koffi Olomide ayina na bato te. Pourquoi pas alobaka yango, alobaka yango ye moko Koffi Olomide alobaka yango clair que pourquoi pas kombo ya Koffi Olomide koma kotangama koleka mabe nyonso elekaka na mboka. Po oyebi ke ya moto arando. Ah, yo moto informé ngai. Te nga nde bato balobaka. Mais oyo nayebi lelo Koffi Ol- Petit na Fally, mwana Fally, bayokana te. Nabi, eh, qu'est-ce qui prouve que Koffi Olomide moto abebana ye na Fally? Auti obebana mpe na Boketshu parce que Boketshu aboyaki abeta concert na Paris, na France. Aujourd'hui, na Boketshu na Koffi Olomide, bango nyonso ba ba Congolais. Mwana papa bo moko, mama bo moko. Tant ba bengisa ba Congo, ba Congolais boya tosangana. Koffi Olomide oya Boketshu oya. Comprendre? Tomeka mpe ko tosangisaka ba biloko te, ba combattant ba osala lutte na bango ya combat, bazobunda mpo na mboka na biso ekende liboso. Comprendre? Tokobanda opekisa bango te oyo basala soki nini, ba combattant ba osala lutte moko eza loyal. En tant que likolo nango so bandeko na biso ba Congolais, tosaka boni? Basaka mambo eza normal. Mais tolandi mutu moko mpe kaka na internet wana abi Koffi asali discours alobi ke aye kotika mikumba ne na kamba. Bien bon, c'est bien à féliciter, mais atika pe ba danse na bina wana papa mobimba ye bado eh, nini. Mais artiste, C'est-à-dire que ba ba Non, biloko bien, wana lelo, tiki lelo, mikumba lelo, te. Aujourd'hui c'est là yaya. Koffi Olomide lelo soka biga bina te. Yo olesa Didi Stone. Yo olesa lia. Ah, boulot na elela yango wana. Oh non bien, omona papa lokwa ilk atembena na catch pina boye, atembena likolo ring na caleçon na na, na caleçon torse ni abunda. Oh banenge no atiki mukumba na ye. Ando lata veste, ando telema liboso ya parlement UDPS, ando pesa discours. Oh. Na biso ke eza ntango Bible ebisa biso ke totika mikumba na biso oyo nyonso toza fatigue, topesa ye charge na ye, apesa biso repos. Ezalaka nini? Oyo bunda no bakoma no mema libende kuna na lokolo pa manda oyo opesi ye bacharge no wana to ndeni. Eza baproverbe oyo tolobaka. Ata ata moto ya mokili azangi masumu te. Nalobi te ana te Koffi Olomide aza saint. Aza saint, aza mpe na mabe, aza mpe na baerreur na ye. Aza mpe na baerreur na ye, aza mpe na bato babundisaka ye. Aujourd'hui Koffi Olomide wana ya ntango toza bajournal photo, amutu aza seul musicien faut soutenir. Aza icône moko totikala na ye na musique na biso. Comprendre? Aza icône moko totikala na musique na biso. Aujourd'hui lelo ba Ivoirien bapesa respect. Banigérien bapesa respect. Pourquoi pas biso bakongo toyeba valeur ya Koffi Olomide wana? Comment faut topesa valeur? En plus likolo nango Koffi Olomide asubir bahumiliation ebele. Bato amema na poto aujourd'hui bakoseli lelo aviola bango. Bato lelo apesa bango sens ya vie. La plupart badanseuse wana nyonso na poto lelo bawakize Koffi Olomide ke aviola bango. Le mosusu chez bango bayebaka te ndeko nini bamema biso na poto. To mama leki nini abengisanga ata na poto. Grâce à Koffi Olomide lelo bakoma na poto wana. Aujourd'hui tout le monde le bafuti ye. Monnaie du singe. Presse moment mpena tosoutenir Koffi Olomide et ezala vraiment bien. Tobatele vraiment akoma ata na baage ma oyo non bato bakoma te. Pyromane, tobanose biso ke Pyromane, Ferre Gola aozwa disque dur na chanson album ya Pyromane oyo envie na ye. Azozwa yango Pyromane ezopesa ye nini disque d'or. Ça azongo bravo. Esalanga bien ti. Ferre Gola, Jésus des nuances, Mika Boronina, Papa Hervé, Papa H. Sort du disque d'or, esalanga sengo. Oliko na ngo Congo mde gagné. Likolo. Drapeau ka drapeau na ngai ya mde gagné. Yango ndika. Si olingi nazo yango. Toujours. Toujours. Bapesa ngo, bapesa ngo nani? Jomo Boy na Nigeria kuna. Osapesa ngo Papa Hervé, esalanga bien ti. Esalanga vraiment bien. Merci toujours toza wana toujours tokomi dans suka to chité question suka ngoyo. Félicitations na ba un père bana matete na nzembo ya bien babeti nini tosali te. Tobeta na mwa masolo ya chanson wana. Nini tosali te. Katavu message wana et écoutez-le ndeni oyambi yango ndenge nini. Quant à moi, bravo à un père, bravo à un père, famille un père, mon bravo pena, parce que musique on est au lunga yango wana. Musique est au lunga, ba péter la solo ya vie sociale to mener. Aujourd'hui ba mère na biso ba tangisa biso ba classe, ba ba bana ba so bana na bébé to ba bana na zemi na bango. Ba lesi biso, ba tangisi biso. En retour nango, il fait tozong la bango, non tozong c'est bango te. Si toki na ba âge to okendele ba mère na biso non ba bénéficier te likolo nango tozwa misala te. Tozolesa bango ya malonga te. Parce que biloko bongo ba vie sociale wana nyonso wana. Oyo topensaki lelo toyebaki kelem susu Mobutu so akei. Tozwa Kabila so aye nyonso échanger, tout le monde échanger te. Aujourd'hui Kabila akei, un président congolais, mwana limité en plus, likolo nango vie changer te. Courant ya pasi, bana baotanga te, éducation malonga te. Donc tout le monde a un père aye dénoncer biloko bongo. Eza groupe moko boye, il faut biso tout soutenir bango. En plus bana matete leso ça bino matete c'est ina. Surtout na mboka mo boye eza bien badora comme le ba matete. Hein? Faut ba ba mériter respect mo boye. Ton ba artiste non na mode comédie, ton ba décor, ton ba mobikisi. Comprendre? Toki na monde musical, ton ba Check Fabregas, ton ba Karamapa, muta dénoncer ma belle na na mama yemo. Mwana matete. Comprendre? Les Karamapa. Congo ça bongo. Aujourd'hui pena un père Mombaza a félicité battement bena photo tcha bon maboko. Tout tcha bon pena maboko bana ba combattant tout. Tout tcha bon pena maboko et ça la biso pena bien. Tolandi nalandi publication moko na ba page Facebook kandi bazala babi to to télécharger ba nzembo rapidement parce que gouvernement nde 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 ba commenter. Gouvernement elingi nzembo wana te, balingi te ebeta ba suspendre yango na toutes les provinces, na toutes les communes So baosuspendre yango, ebetana mabar te, baosuspendre na matoi na biso te mpe na mitu na biso te. Toyebi ke impere adonesaki, adenosaki mabe moko boye elekaka na mboka na biso. Est ce que likolo nango ochange na mitu na biso? Toyebi de la vérité, toyoki yango ti oboya ebeta na bar, ma oboya yango te na bacombo na biso eza. Merci. Tozalaki na Marula, tosukeli déjà awa, tosiliseli awa, mais bato baokomante kaka, bato bazoloba kaka toujours nde biso bakinois tozala mbongo. Abed Achour ezangi makambo ya kosala, donc akomi okaba ne mbongo na eloko oyo eza kutu ya kokabela mbongo te. Même na buzoba azokaba mbongo par rapport ya video ya mwana oyo alobaki ya jeune wana. Peut-être aza mwana nga te, po peut-être nakobota ye te. Ya jeune wana abi basupporter bagangi na banglais na ye wana nde azoloba Abed Achour asoutenir ye, apesi ye quand même vi nde bato bazoloba. Mais bato mosusu batelemi, babi Abed Achour babiloko mosusu eza babiloko ya kosoutenir yango. Na vie ya lelo, bato mosusu bazalaka te. Ozala clair, motuki ngai nalobi yango aujourd'hui. Lelo vi cri wana ya so slogan wana ya basupporter, yo sepela nango te. Parce que motu mpena baede ye mabe nini omona? En plus baede rwandais, rwandais mo boye te, baede congolais. Congolais faut tolingana. Pour que makambo mosusu évolue. Efa atyango na gouvernement, na ministère ni fa atyango aujourd'hui. Lelo so apesi ye yana, par exemple apesi ye mbongo, apesi ye lelo, combien de personnes bazalaka na nsima ya yana? Ana famille, ana papa, ana mama, aza na baleki. Où est le mal soki aoyede bajeune artiste na biso? Où est le mal? Yeah, tomeka mpe kosunga, tosungana, comprendre. Oh, oh, Abed Achour réunion, un patron qui se respecte beaucoup, patron beau gosse. Comprendre, aoyede ka baartiste na biso te. Toyebi aoyedaka na baorphelin, ayedaka na baveuve. Likolo nanga ozoyede kaka bacongolais na bacongolaise, esalanga plaisir ya trop, plaisir vraiment ya trop. Na profite napesa mbote na Glodita Kazabola, trois fois mobali, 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 Glodita Kazabola. Pourquoi un jogo qui se respecte beaucoup, Glodi Kefo abenaki Glodi Kefo, un joueur qui se respecte beaucoup. Hervé Eke, mon ami personnel, abi Exaucé Kafai, la confiance du chef, la confiance de l'artiste Exaucé Kafai. Babi mikolo osala bapaga ebele e yaya change ata mbula oko chéri tokomi wapi. Un patron qui se respecte beaucoup, Sam Kuku, le nécessaire. Tottenham na maboko, Tottenham ne tombera jamais. Motema ya mama Aimé Kunku, babi patron moko boye mpena lelo Londres mona maboko na ye. Moto asala 18, 18, 18 mois na Kin sans akweya, JP Mea, JP Mea, JP Mea achange siko 18 mois, achange bilamba chaque jour, comprendre? 18 mois achange bilamba chaque jour. Epe na grand pote nazwa epe na basket ya Paul Simich mikolo paga ya mabe. En plus likolo nango su nouveau modèle. Oyebi mbongo ezalaka na Londres. Tottenham na ne tombera jamais. Mpe na mama Clara Maya Vova, mwasi ya pembe na kati ya Londres wana, motema ya Paps Maya Vova, patron de la ville. Bamasa na nga tu pena ya matete pena basalama to abi biso tu lelo tokutaka na village Temba. Biso tu village Temba, toka pena l'œil de l'homme, lisu ya moto oyo naoloba pena ke beka makoma nyonso na ngai. Toka siko musique ya boye, musique Nzambe asali mikolo, ocomprendre? Likolo nango musique Nzambe asali mikolo, musique Nzambe aotélécharge ye moko, l'œil de l'homme pena e ayebi osolola moko. Sel musicien asolola koleka beka maya te. Osante pena misai na kaka na yo luko likolo na coach osunaka anga ye. Numéro ya téléphone eza plus 243 89 73 54 221. Facebook mpena bozwa na bino nga te, mpo nazalaka na Facebook te. Instagram na ngai mpe naza na Instagram te mikolo, mais obengaka na plus 243 89 73 54 221. Merci. Merci na bainternaute nyonso ozalaki mpenza scotch mpe branché na émission na biso. Ezalaki juste analyse na ba makambo ezoleka na internet, baactualité, babuzz ezocréame. Tozwaki ya biso vraiment molobeli na nkombo ya Marula, alobeli mpenza bino bomoni ndenge alobi. Donc le propos tenu par l'invité, ça n'engage que lui, hein? Mon Jeff Yeta, Jeff, Jeff Yeta, les millionnaires français, Jeff Yeta, mon vieux, pourquoi pas. Attends, Roger Bokana RB, Roger Bokana RB, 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 Fula Bilamba, Bilamba Bele Bele, Roger Bokana, Papa Solution, mon vieux Patrick Maonzi, Patrick Maonzi, mon vieux, abi venanga Kamba de faire plusieurs fois Chine, plusieurs fois Chine, Métis Noir, abi Mobala Mwindu, Mobala Mbinga, sans oublier Christian de Cornes, Papa S. Merci na bino pena bo continuer toujours ko s'abonner, ko s'abonner massivement. Bino non bo s'abonner te parce que na canal Impact Kin makambo malamu eza be mission malamu eza ba conception penda ya bien zali, hein, to s'abonner, so s'abonner, ko hésiter te vraiment se notifier puis liker, partager, ndeka esalaka toujours. Merci à vous Philippe Panzo Susu, hein, mon cordon, mon cordon, mon cordon, hein, ndenge ka esengaka. Merci, merci, merci vraiment, hein, Maobi Prince Mwila, mwana Canada, je te salue ba mbote belé ya yo penda depuis Canada place oza, napesi Ige Mandenga visa Schengen, visa Schengen, hein. Lion de la presse, yoyebi ka ndenge makambo yango ekendaka ndenge esengaka toujours, hein, Hervé Mananga, porte-monnaie magique, porte-monnaie magique, mikolo porte-monnaie solola susu talaka ba décembre yango ba fête yango oyo. Donc porte-monnaie wana e bouger bouger ka ndenge esengaka ndenge ezalaka. Merci à Junior Kangila, Maboko Bank, Maboko Bank, ye pena maboko ne pena nde bank. Mobali mobala mokie na bambongo na ye. Aïe, bazwi wapi. Je salue prophète, hein, Bobette, Bobette Masiala, Edo Muzambe. Je vous salue aussi, hein, ndeka ezalaka toujours. Napesa su mbota nani na Ephraim Kandol balobi, le grand frère de Cliva Kandol, le lion de la presse. Merci à toi Winnie Simire. Bazwi wapi. Non, nde ezalaka toujours. To s'abonner massivement. Lion de la presse hier on a Canal Impact Kin. Ah, bomona ba actualité, bomona ba découverte, bomona ba baladeur, bomona ba imboka nde balobaka, bomona ba imboka ndenge ba bougeaka. Oyeba makambo nini s'est passé na Congo, oyeba actualité vie ya Congo, ba difficulté ya mboka eza nini, ba avantage, musala nini ezosalema, place nini esimba te. Donc bo s'abonner massivement, s'abonner penda massivement, massivement. Je te salue. Napesa susu mbote na nani na sukeli awa na Bobette, na Bobette. Merci. Sabra Moyo, la fille brillante, éclairage public na kati ya Bruxelles, na sukeli wana. Yeso na lobele te na kobima nga, balobi le seul boss. Boss oyo afutaka bien, oyo asololaka bien. Bazwa wapi na Canal Impact. Le boss IVP de Marc. Merci à vous, merci pour l'opportunité, merci pour le boulot, merci pour tout. IVP de Marc. Ba sointin, ba sointin, ba comme sointe. On se retrouve à la prochaine, à la nini wala susu. Ciao. Bye. Le boss de Mac IVP, le boss de Mac IVP. Artiste Philippe Andjou. Le